partout au boza kolanda biso topesi bino mbote bisika nyonso bozali tozali déjà na pokwa tozali na 0R ezali R oyo tolobelaka émission ya Herbo Santé oyo etalaka mingi beaucoup plus bamarie mpe bafiancé oyo baza vraiment na nzela ya kobalana yango tolobelaka yango na ngonga oyo. Alors sur le plateau nazanga mokote nazala maman Laurence Mbouyi. Mais maman Laurence Mbouyi azalaka ye mokote. Toko découvrir yango ensemble na bino et non na maman Laurence. Bonjour maman Laurence. Bonjour journaliste et Frazi. Oui maman, na monyo déjà aux en bonne santé, na monyo déjà tout va bien parce que na okite ya mbongo no ça va maman. Vraiment maman na ebité lelo o memeli ba téléspectateurs na biso nini. Oya sika lelo o niko lobela ba téléspectateurs na biso ezani maman. Merci beaucoup Yaya. On a lelo nazo lobela mingi basi. Pour chaque jour na lobela ba papa basa le développement sexe et école. Basala ebele basala mais batsanga basi na bisope. Olobela bango tenga téléphone olobela bango pourquoi pas. Ngana za mama fona olobela ba mama lelo. Mama mususu mama ebele bazo ko pesa ba papa betsa ba papa mabako na sasi. Mama mususu bazana ba défaut na niveau ya col de l'utérus. Tamba sangana na mobali col na ye ezali col dur. Col wana efungwamaka te. Tango papa période ya autre la période ya mabe. Papa koya a déposé spermatozoïde na niveau ya utérus. Pour que ba clair cervical et bima et même ba sperme wana na niveau ya likolo et kendeti et traverser trompe et comme na niveau ya ovule. Ba ovaire bima et sangana mutu asala nini abanda grossesse fœtus et banda mama akamamazi. Okomona papa batu asali développement akolisi sexe kubi sexe exact kitoko pono ko affronter col ya utérus et fongama sperme mais okomona col wana fongama. Siko mama col wana ezaka ndenge mutabota makanango to ezali eloko moko ekomelaka mutu dira vina yeme ngazo kola ande komaka ou bien mutabota makana. Eza maladie. Isate mutu akobota na manango te. Eza maladie basi bazana ngo omona po mususa dans col dire mususa dans béance de col. Donc col ya mbaka sperme te. Papa koki ko forcer na ndenge nyonso après rapport. Mama soki kaka mususu même azana na mbete atie makolo likolo omona sperme mwana bandi kobima yango moko omona mama nazana défaut ya col de l'utérus parce que matrice eza na ba partie nango matrice eza na col matrice eza na ba ovaire eza na trompe na niveau ya likolo de ba ovaire wana ezalaka lokola ba maki mibali de ba ovaire soki sperme ezokutana na ba ovaire directement omona mwasi abota pamba neti ngai nabota le 30 na le 15 le 30 na le 15 papa na ngai abengisaki mobali na nga vandisi ye abandi kokangela alobi tala yo olingi opomela nga mwana eske obota ezalaka risque ye ezobota le 30 aboti le 15 mwana na atamboli te mosusu mwana atamboli te mosusu mpo na nini boye boni boye mobali na nga komaki donc stressé alobi ndenge nini yo komika na simba yo bozemu na simba yo bozemu yo komi komemisanga ngambo epa na bino yo tokomaki ke tosala rapport te ezala date ya mabe tokalkile ke non date eza mabe tokosangana te na ye biso journaliste miracle ya baplante ata olobi ndate oyo nde oyo nakokanga zemi te kosukolaka zemi donc nazalaki vraiment matrice ya moto puis chaud matrice na chaleur et puis col ezalaki na maladie te défaut moko te donc omeki yebaka zemi omeki yebaka kaka zemi mpo mobali na ngai yango abandaki d'abord kodévelopper sexe donc façon ya komemela yo donc col ata efongwanaka te ekofongwana. Donc maman
peni pe ekoki kofungola col. Ekoki kofungola col. Eza te ke bakisi mutazwi mais peni yango moko ekofungola. Agrandissement nango. Soki eza mokuse moke efungola te. Mais soki eza monene molai ekofungola. Raison par laquelle ezalaki nabengaka bana mibali baya kosala nini kozwa bakisi ya kokolisa sexe eya monene molai mpe evimba. Alors mpona koaffronte bakolo ya makasi wana mwasi mosusu akozala na kosi mpona eza deja na défaut wana okomona bokotelengana des années zemi ezalaka te nde monika atelemi baboye ma elandi bakolo. Est-ce que mama okope kopesa mwasi kisi so mobali yo akende asala banini wana azokoka te mais okoki kopesa mpe mwasi kisi ke esali ke col na ye ekoma normal mpe libumu na ye ekoma moto. Mais bien sûr yango nazobenga bana basi oyo baza na problème soki abokutanaka na mobali na yo eke omoni ke otelemi sperme elandi yo makolo ebimi oza na défaut wana ya kozwa traitement tofungola yo col tokofungola yango dans 2 jours tokobimisa secret afungola te eza secret ya maison omoni dans 2 jours ezofungwama mobali na yo azala niveau nini akofungwama mpe okosukuma pota pambapamba wana nde niveau ezali. Alors baovaire na yo taza na problème basi mosusu baza na problème ya baovaire. Ovaire eza moke esali atrophie parce que ovaire eza lokola maki ya soso ezalaka na dimension lokola mbuma testicule ya mobali ndenge ezalaka. Mais sikoyo soki ekomi na atrophie eza lisusu na volume wana te ediminue esili ebeli moyen ya basperme oyo ekanga mwana eza te toza na batraitement wana ya kobongisa baovaire. Ovaire evivre ekoma ezonga taille normale ezala makasi ya kodeplace kosepela na sperme parce que ezala kola col ya mao lokola ema so otipa leza mtonga na gilet omoni nde esemariaka pa mbala moko mais il faut ovaire na yo esalama ekoma na ema wana sperme mpe ezalaka na ema omoni soki ezangi traitement ezali. En tout cas nous avons des plantes miraculeuses. Bongo mama mpona basi mosusu baza na problème ya batrompe parce que olobeli baproblème ya baovaire sikoyo mpona baoyo baza na problème ya batrompe oyo batrompe eza bouché. Est-ce que bango mpe bakozwa solution epa na yo mama Laurence? Bakozwa solution parce que toza na traitement oyo ezotraite les trompes de Fallope. Trompe ebelaka bien aimé basi bazolandanga trompe ebelaka parce que trompe ekokozwa maladi ezolekisa sperme te po ezolekisa mpe ovule te parce que na kati ya trompe nde ovaire evandaka ovule evandaka kuna mais siko trompe soki ebeli alors eza bouché soki eza bouché bongo ovule wana ekolengela wana deux fois kobanda na kodebouche trompe todebouchaka yango 2 jours avec ata oza na baéchographie mama te bakanga oyo batrompe bouché tout ça mais yaka nango tokotana ere tobandi traitement na ere tozosilisa komona kaka efungwami. Alors c'est ça. Ok maman vraiment ofongoli biso penza naza si olobeli biso penza oyo etali penza mwasi ndenge nini mwasi akoki ye moko komibongisa donc basi oyo bavandi na bandako donc boya mpo mama Laurence déjà aza solution mpona biso naza si tolandi oyo nyonso mama Laurence azotraite azokomisa biso basi elengi oyo lelo mibali na biso babima libanda te mpo bakezwela biso bambanda donc te donc yaka kokanga ya yo yaka kokanga so epa mama Laurence olela te okota na chambre te o ngai basali nga boye jamais. Alors mama Laurence namoni na plateau toza biso mibale kaka te nayebi ke otravaillaka na bato mosusu oyo moko format oyo opesa mayele naza sur toza na droite na nga toza na papa Sylvain nayebi te oyo ya sika vraiment omemeli biso lisusu après mois de la femme parce que balobi ke eza kaka te na mois de la femme nde tokobongisa donc faut tobongisa mwasi na biso mikolo nyonso. Alors oyo ya sika omemeli biso lisusu ezali papa. Ok, merci beaucoup, madame la journaliste Hortense. Vraiment, que Dieu vous bénisse. Trompe et Koki Kobela, boucher. Col
ekoki kokangama mais bakoki kofongola yango. Il y a la solution au produit kokozala bazongisi ba trompe bien, bazongisi ba colle bien. Mais le problème va se poser au niveau ya biso mibali. Soki naza na makasi ya kokota kuna te. Ekozala ndenge nini. C'est ça le problème. Je reviens chez nous les hommes. Quand yango wana internet makamunyosi yango wana babongisi za kitoko. Ezozela yo. Ekomi kaka éjaculation précoce. Okoti so mbana moko kaka pa osilis. Faiblesse. Soki ok une fois pose ngele lisusu ekomi problème. Quelque part là, parce que différence c'est entre faiblesse et impuissance. Quelque part, sommeil total, c'est-à-dire, et l'homme n'a pas de bien. Les autres éléments n'ont pas. Attends, t'as l'école ou un dengue fungwan. Les autres n'ont trop. Maramio soit et les autres éléments. Kasongo alali libela moya la muka ezate. Chombo alali moya au téléphone. Toko sala dengue nini, toza na zéro tabou. Toko no ba nyonso. Donc impuissance sexuelle ezali diminution ya pouvoir d'érection. Côté la biso mibali causé par makambo ebele wana nde nazo réveiller bande konanga mibali basi tout ça okomi ndenge wana ndenge nini biloko yango ya kolia liaka lisusu ezosimba te ekomi kaka ba raison non impuissance wana eutaka na makambo ebele parce que nalobi que impuissance cela veut dire sommeil total et que c'est une faiblesse ya elombe ya biso mibali oye loko ongo epesaka biso pouvoir wana sikoyo ekoki kozala lolenge wana causé par bamakambu kilikili. Premièrement tozali na eloko tobengaka andropause. Andropause tokoki koloba ngo ke impuissance mosusu eutaka epai ya biso mibali. Andropause c'est-à-dire soki moto asa atteindre un certain niveau d'âge, 150 ans, avec beaucoup de maladies oya konetraki ba hémorroïde kaka ye, ba diabète kaka ye, ba prostate kaka ye, infection biloko nyonso wana. À un moment donné à 50 ans, on peut tomber dans l'impuissance. Pouvoir d'érection wana et vous allez diminuer. Donc c'est pour cela réveil na biso na ba émission lokola boye ndenge tozo na butu boye, vous allez que papa la santé on ne vit qu'une seule fois. Bah vivra que deux fois une seule fois. C'est-à-dire quoi? Au mitala, ce que ça a un problème il y a diabète. Diabète c'est une solution na herbo pharma, to ça na correction qui se autope ça ka esili saka parce que diabète bomaka et bandaka na faiblesse et suki saka na impuissance conséquence ya diabète. Hémorroïde et kitisaka bomobali na biso bo bilenge na biso hémorroïde bomaka. Nde soki une fois soko yoki kaka mukongo bandi passe yebaki kokendela yo nyonso yango wana. Or solution ya hémorroïde o eza lokola mayanzi awa. Eza kaka kisi moko bopesi oyoki bien. Infection chronique pesa olanda ba traitement ya lolenge na lolenge esilaka kaka te. Mais na elbo toza na plante oyo akusaka na ngo te MTH solution. Donc yango ezalaka te avantage nango. Je vous fais voir une chose, avantage à MTH soki to kotina lolenge mususu ba infection okoyoka o il faut to sala bio soki biogramme soki nini poto yeba jari ya kisi nini to kopesa po eboma microbe wana. Mais MTH ye azali na wana te toutes sortes d'infections, toutes sortes de microbes. Nazono ba bien pour la muto ya landanga bien. Ata ezali pour aller ndenge nini muto landanga bien. Je dis que MTH toutes sortes d'infections ou bien de microbes azoboma zo ça parce que yango de et provoque biso ba faiblesse wana, ba impuissance wana, tina ba éjaculation précoce finalement rapport sexuel, les balles au babéga les balles des rapports sexuels. Si le rapport sexuel n'est pas respecté, les balles vont causer un problème. Il y aura toujours des déconnage parce que ici je ne suis pas satisfait, il faut que de côté moussous. Problème est côté. Et quand il comme babino na séparation, et quand il comme babino na divorce, et comme babino bisika sika belé. C'est pourquoi la bêtise c'était pour la cause ça va nous dire que botal la dikamu ya hémorroïde et ça la solution, diabète et ça la solution, infection et ça la kisi na yango, prostate, mutu ya prostate yo wana zana basonde, okosana ndiso rapport, baka mo bebiti. Bon comme la basonde attends maladie rénale. Rénale nyonso wana. Baba hernie ya lolenge nyonso eloko elombe se koti na kati ya ba testicule etikali loko na
nasekaka nani mwa moke mama asekisa ngai alobi ke lokola ndeke alaleli maki ekomi eloko ya moke or ke basolution eza wana ezala hernie pigeon elaleli maki voilà c'est ça le terme voilà eloko wana nyonso wana ezali eloko ezali kozongisa oza na batension okosala rapport sexuel ndenge nini or ke biso tozobenga yo ke yaka awa tozala na kisi ya batension ezali te ke ya okalme mpo équilibré non ezali mpo esilisa makambo nyonso to ozali na yango vraiment soki olandi baconseil oyo okobika okozala na force sexualité ozala respecte libala ekozala libala ya sembo mingi ya koloba ezali me toza na télévision moye tokotala mozindo ezali te awa ezali votre bien-aimé phytothérapeute que vous aimez bien Sylvain Kapia oyo représentant ya Maman Laurence na Boka Brazzaville. À Brazzaville, nous sommes situés sur Rue Bomitaba numéro 29. C'est l'unique adresse depuis que je Brazzaville, ça fait 20 ans maintenant. Vous pouvez calculer vous-même, vous connaissez. Vous avez déjà essayé. On est là, Maman Laurence est toujours là, représentée par ses produits autour de là. Et ça la massage pour l'omber, comme on dit, moulaï, pour l'omber l'ango. Et ça la hémorroïde, et ça la bidon. Non seulement les hommes, mais bino na puissance wana, beaucoup de solutions na ango. Merci beaucoup. N'apprécie pas tout son beauté. Bonne guérison à l'avance. Merci. Journaliste tika na bisayo. Ngai na yoka mama moko ata ko benga ngai bisinga. Yena mobali na ye basali déjà 7 ans. 7 ans on est silaki na avant décembre. Na minute ba traverser 8e année. Yena mobali na ye moi ba carbonisate me balala ka ya na ndeki. Passer la sous-rapporté. Moi, ça lobby, il y a très sentimental. Mon bal fouteur de 7 ans, il va traiter, il va psyché belé, il est simbaté. Moi, c'est tout ninga ça là, ni. Yango suko, nga lobby solo là na mon bal. Aïe, pourquoi? Ah, bazo traiter, ils ont simbaté. Et pas dans la paix dans mon comité. Alors, moi, mon bal a dit c'est que yo kalisi kaka yo moi sinanga kalisi nga na za impuissant. Na impuissante soki na bimi na zela na moni mwasi andunda na telemara pe na sala rapport soki na epa na mwasi na ngai na lembi elombi akomi dokola ndongo balambi alembi dongo balambi journaliste yebisa ngai avant ngai ba réalité za na bandako mama yango tozo epengle bao baza pe na bakawa na bayoka soli te ye pa na ebisa mama na ndenge na ko ebisa ndenge na ebisa ki oleka nano vraiment chers téléspectateurs bino moko bozoyoka tozaka na mwasa mayele te toza pe na papa ya mayele bo uti kolanda ndeni papa Sylvain auti kolakisa lolenge nini mibali lelo na mbeto ezosimba te. Donc on appelle wana boya na Herbo Pharma solution na bino evandi wana. Pour la donner exemple maman azulu ba awa et surtout pour na biso pe basi. Papa azokenda sani na ema kamne libanda. Donc ya beti libanda. Là oya na ndako moi satisfaire maman ezate. Eza posa na ete. Aza posa na ete. Eza pour la ni biso basi photo découvrir. Pour ani papa azobeta libanda bona ndako azokoka makamba ngote. Ezani solution eze pas maman Laurence. Alors na gauche na ngai toza pe na mwasi musu ya mayele o nga pe na yebi na kati ya Herbo Pharma mama tete o penze ya moto yo mama bana ti yo go bomba secrete mama donc abota mapasa na yo nasi population nyonso ya Congo Brazzaville ya Congo Kinshasa partout ba Hollande biso bazozwa solution na asi. Merci maman journaliste. Nalakaki ba tunayebisaki bango ke bolanda biso na Merveille TV à partir ya 23h ti 4h tozolobela makambo etali rapport sexuel libala ezali rapport sexuel ba conséquence ya hémorroïde on ayebisaki bino conséquence oyo ebomaka ba papa oyo pe bebisaka ba mama ezali okomona papa abeli hémorroïde a traité yango bien te ye ayokaki kaka sango ke baka eloko oyo okobika zwa oyo okobika papa azwi eloko wana abiki bien te
pour ça la rapport sexuel bayeli moi eloko mo nazwi moi stimula na mela kaka pona wana nazwa moi makasi na sa rapport te ozo baby sa papa ozo baby sa nzoto na yebisi yo tozo traiter faiblesse sexuelle na plante éléphant ya herbopharma soki oza na problème ya hémorroïde force ya mobile eutaka na nis soki ya nis eza pwelele ozosala bagaz en répétition yebake pour se concentrer pour sa rapport sexuel c'est difficile alors il faut avoir traitement approprié ya hémorroïde tokopesa yo kisi ya kotungola topesi ya komela topesi ya kobaka nis na yo ezongi fermé force sexuelle soko kaka soso aleli kokoriko yo oza debout déjà nzoto na yo etelemi force wana okozala nango eza naturel eza stimulant te mpe okotikala bongo eza te ke mposala rapport sexuel chaque fois fomelaka kisi so ozwi traitement ya herbopharma otikali libela na force wana eza ka soso aleli yo telemi soki olingi osupe sexe no etelemi hémorroïde ekokende libela mpe ozongi normal soki ezali infection nde ekomisaki yo na faiblesse sexuelle tokopesa traitement oyo tolobi ya antibiotique tozali nango antibiotique na biso ezali MTH ezali antibiotique antiseptique infection ata eza ya ndenge nini ozalaki kobela staphylocoque gonocoque ezali ozalaki na blénorragie yebaki bamaladi wana ediminaka quantité ya libidon epai ya mobali okosala rapport sexuel tokomi na ntango ya koéjacule ole obimisa mais ozobimisa mopepe ou bien ozobimisa fulufulu ya pamba eza malamu te yaka kozwa traitement ya antibiotique MTH esokola nzela na yo ya bomoto obakisa hostel ezali hormone pour augmenter la quantité la vitesse et efficacité ya spermatozoïde so ozwi bahormone wana ozongi normal yo moto oza na hernie ebele ya batata babomba okomona lokola saki ya box akokolata tata sous-vêtement te mais azolata kilote eloko wana evimbi lokola eloko ya pembe soki azotambola ye lokola mwana nyao sui na kati ya pantalon te yaka kozwa traitement esilisa eloko wana evimbi na kati ya pantalon sexe na yo soki ezalaki atrophie ekoti na kati ekobima libanda okozwa force sexuelle yo mama oyo obelaki mpe bainfection epesi yo frigidité toza na produit toza na ovile na biso virginite eza wana tokopesa yo okobaka na liboso ya bomwasi na yo okozonga mpe okozala na désir wana merci bandeko batali oyo nyonso azobela hémorroïde infection ekomisi faiblesse sexuelle yo mama oza frigide yaka kozwa traitement herbopharma limité toza na debonor référence na biso ezalaka kaka église ya Shekina avant kati ya mai ya njili okomona immeuble na biso toza na boulevard kokota na kati te okomona herbopharma tokoyamba yo merci beaucoup. Oui, merci, chers téléspectateurs. Nazasi bolandi biso vraiment na bokebi. To bongisa ba internet na biso, to bongisa ba chombo na biso papa. Bisiko zali ozoyoka message mbela oyo. Eza pona mutu moko te mais eza pona biso nyonso. Po toza na ba problème kati na biso. Yango mama Tete, papa Sylvain TV, télévision eza ngonga nazasi nazala bato mosusu osengeli mpe na yamba bango soki bokopesa show place oto yamba baninga mosusu bandeko balandi ya émission na biso Herbo Santé toyambi bongo papa Matu na mama Bibiane na bango tozocontinue émission na biso alors mpona kopesa bango maloba na kosepela mingi mama Laurence soko oza lisusu na quelque chose ya kobakisa na nyonso oyo euti kolobama awa okoki kobakisa na nsima tokoki lisusu kopesa papa na mama na biso maloba. Merci journaliste nabakisaka sir biso bamama mosusu bazozanga clair cervical na kati ya matrice ezali eloko ezali koyamba sperme mpe mwana abali kodevelope na kati ya matrice ti mwana ana kokisa 9 mois mwana ana kobima na matrice okomona siko matrice wana esekretaka baclair cervical te siko moto azo mwana mwasi azo kosekrete baclair cervical te eza mbeba ya monene parce que clair cervical nde ezali koaccompagne baspermatozoïde mama yo ozali ntango ya rapport sexuel papa azoyoka yo très sec yebake oza na hormone moke mpe clair cervical na yo ediminue
mona ntango claire cervical edimina epesaka stérilité ezali ke mai ezala te okoma seke neti olobaka te chopo opangwisa te wana ya infection ya maladi mais ezala na mo pe question na ngai na parce que balobaka ke mwasi mpe akokozala vraiment trop sec te il faut mai wana ezala po epermettre na tiombo ekota bien sans problème mais mai wana nde claire cervical yango wana baclaire wana ezalaka bien mais sikoyo omona la place ya claire moto abimisi sikoyo baperte blanche wana omona bapate moko boye ya kilo eza lokola fufu ya manioko batie mai wana eza microbe mosusu omona jaune mosusu jaune mosusu mauve jaune wana eza accompagné na tofina kwa wana ya mabe epesaka mokusa na canal vaginal wana epesaka vraiment kwanzaka sexe na yo po mwasi ekomi lokola journaliste aza na baterme ekomi lokola kwakala wana microbe ya makasi alors po il faut koevite biloko wana nde omoni kaka papa sokoti abimi boye biloko moko elati ye na sexe na ye wana ondire nini olobi mbika ok papa na biso asungi nga alobi lokola bambika pembe ekangi na sexe ya mobali ye peke mwasi wana azobela yela biso ye topesa plante antiseptique ya komela na ya kolata kuna esokola vagin esila bamikusa wana esila na bapota ya kozokisa na diocratage azopanza azokizoki moke nyonso ekosila ata bibon ekosila sikoyo nde makambo nazalaki nango mpona bamama tozala malamu nasukisana soki ke omonaka mibali mosusu nakoloba mingi osi opresente bango nakoloba preseke bango bakei omaloka silimbisanga poto wana televizio yo moko oyebi televizio eza ngonga mingi ya koloba ezali awa toyambi papa matu bonjour papa bonjour mama mpona pe bonsoir papa limbisanga bonsoir mpona peseki na présente yo me napesaki yo mbote te sikona nyonso oyo tolobeli awa papa nini okoki kobakisa pour les téléspectateurs na biso bazali sous saisi koleka lisusu okobakisa lisusu nini. Ok, merci beaucoup mama journaliste. Ngai na pesi bandeko na biso nyonso oyo bazolanda biso mbote tozali awa éducation ya famille donc na kati ya libala mobali na mwasi tozobalana ezali toyeba tobalani mpona nini tolingani na misu kotala mobali alingi mwasi atali misu na ye atali peut-être alingi zoto na ye ndenge azali mais na kati tozalaka na eloko moko oyo ebombami na kati basi ya jamais eu l'amour sans la vie sexuelle. Donc vie sexuelle ezali amour oyo ebombami na kati ya mobali ou ya mwasi ezalaka te moko soki ezali malamu te ekopanza pe libala bato babalani après un temps omona bapanzani mpona nini baye kodécouvrir eloko moko ezali na kati na bango amour ezalaki ya misu mais na kati siko amour oyo epesaka mwasi na mobali bakomi bapapa na mama ezali amour sexuel parce que amour wana ifale ezala penda ya malamu c'est-à-dire quoi ezala malamu c'est-à-dire quoi papa azala bopikiliki neti mobali ndenge il faut asepelisa mwasi parce que bapapa mosusu bazali na baproblème omona bo papa azokoka te papa ke na musala bien azongaka na soir omona boye il fallait aller kanano na place moko boye na pharmacie moko asoma kisi moko boye oyo kopesa ye nguya po akoma kosepelisa mama na ndako ezali malamu te parce que au papa ozomi bebisa davantage komelaka toujours ba excitant chaque jour ozomelango pour que maman asepela ozobebisa nzoto na yo et pourtant il y a des produits naturels na kati ya Herbo Pharma centre na bino nous sommes les meilleurs centres d'Afrique parce que tozali na ba produits oyo peut-être ba nusu bazala ngote parce que recherche ya ba produits naturels ezalaka chaque jour on dit la médecine est trop large donc chaque jour mutu bazoke de koluka biso et pas na biso recherche ezali chaque jour vous avez ba produits oyo ekobongisa papa ata papa moko azali ke ye azali depuis ye babota ye atelemaka te comme mobali bopukiliki ya mobali ezalaka te mais chez Herbo Pharma nous avons des produits tozana produits oyo tokobikisa papa wana
totelemisi ye na ke lisusu epai bamama parce que bamama bazali mpe na baproblème omona mama aza na ndako bien sûr babanani na papa mais un moment omoni soki amoni papa aye na pokwa akomomoni neti dérangement moko boye azokoka lisusu te parce que aza malade mais azomiyeba te la frigidité chez la femme mwasi akomi kolinga te présence ya mobali pembeni na ye omoni balali boye mobali alinga asimba ye boye atika ngai na zela alembi te il a un problème mais oyo ye moko azoyeba te peut-être maladie wana mais chez Herbo Pharma soki oye sur place tokofandisa ye tokosolola yo malamu koboya te komona neti eza problème moko ya grave te non chez Herbo Pharma toza na baproduit ya malamu mama frigidité ekoya peut-être par exemple bainfection ekoya par exemple oza na problème ya hémorroïde oyo bauti oloba awa ebebisaka nzoto ya mwasi akomaka ovale c'est-à-dire okomi même soki moto akoti boye asentir papa asentir ke naza na mwasi azoyoka neti aza na kati ya fleuve donc yango tozobenga awa bato nyonso oyo baza na kati ya Herbo Pharma eye na kati ya na kati ya Congo awa esalisi bato ebele j'espère touta tukozwa bato ebele oyo tozoloba lelo mpona ezali problème ya kati ya butu mais tosonya bamaladie ebele mais lelo toye mpona biso mariage ya papa na mama entre les deux basali baboti bana na malamu bakolisi bana balingani ti na ndenge bazomona bakoko na bango c'est parce que vie sexuelle ezali malamu donc c'est pourquoi tozoloba boye vie sexuelle ezali très nécessaire na kati ya libala bango nyonso mwasi na mobali soki u papa omoni ke mwasi na yo akokaka te ayebisaka makambo wana oyo tozoloba awa mema ye ekata te libala ekufa te biso tozali capacité ya kopesa produit naturel euti na zamba euti na nzete mama azosala barecherche chaque jour alalaka te mpo biso bacongolais tozala malamu alors yango tobengi bino nyonso moni tozali na opesa adresse parce que bazosignale ngaki ngonga eza moke moni na victoire donc victoire ezali centre ya Kinshasa mobima oyo mutuka nyonso bisika ozali na Matete ozali na Ipene ozali kote nyonso ozali na Kitambo yozwa mutuka victoire okomi na victoire na Maya Kalamu tunaka na Maya Kalamu anja kona na école de navigation na entrée kauka okomona Herbo Pharma ezali wana boko ya bino nyonso tokosolola malamu boko yoka ke tozali na ba produit très efficace ba présenter biso meilleur centre de l'Afrique en phytothérapie donc Herbo Pharma ezali centre ya munene ezana ba makambo nyonso na kati ba maladie eza ebele oyo tosonyaka merci beaucoup pour temps ezamuke oui papa TV zangonga ngonga dona TV mingi na si prochainement to ya moko OK merci maman alors maman Bibiane maman na si lelo c'est que yo foma o fongola o papa lobité na si yo skolingo fongola biso mémoire parce que dans la besoin to yo ka vraiment ya motu ya maman lobela biso panza ko bomba te parce que dans l'émission ça zéro tabou donc panza nyonso. Merci maman journaliste. Papa maman bonsoir. Nayebi que toza déjà 23h. Bolalisa bana baza na salon te ou bien soki boza na télévision na bino na chambre bofongola na Merveille TV chaîne na bino ya likolo bolanda Herbo Pharma bolanda mama Laurence na équipe na ye mobima nalingi nalobela papa na mama mpona likambo etali prostate ezali infection chronique mal soignée po papa soki aza déjà na prostate moyen kozala te akomi tapi po akozala azosuba masuba ekomi na compte coûte asilisi kosuba akanisi ke masuba esili me ezobima ndamu ase retrouve pantalon ekoli na chambre à coucher kuna po libala eza chambre à coucher bafetaka lisusu na mama te papa akomi apesi mokongo mama atie tolo na se moyen papa asimba ye eza te po kuna masuba ere nyonso vesi ezovide te masuba donc elembisi sexe elembi akomi na faiblesse sexuelle éjaculation précoce sexe pe ekondi etikali moke neti ya bébé ya 5 mois donc mama akomi kobaye toke pe côté ya mama lokola papa aza na infection mal soignée chronique yo pe mama pe aza nango lekore na ye ekomi neti balushi
oyo ebimaka après accouchement ya mwasi oyo elungaka solo wana donc ndako ekufi donc fete bazofete lisusu te papa alali kote na ye mama alali kote na ye na ntongo bazali kolia bisika moko baliaka lisusu te solution ezaka moko mama yo mwasi telema tokutaki kolobela bamama na mois de mars botelema bolala te bozelaka mois de mars mpo botelema bamo nyonso fo botelemaka na bandako na bino mpo ndako eza mwasi nde fondation mama telema landa Merveille TV okokuta mama Laurence azolobela na makambo oza nango na ndako na yo tala maladi ya papa boya mbangu na Herbo Pharma mama tokotraite nano infection papa tokopesa ekisi ya infection na biso bauti kolakisa awa MTH topesi ye na prostatine eza kisi donc soki omeli yango dans une semaine donc masuba ekauki ose retrouver MTH na biso yango un antibiotique très puissant antibiotique à large spectre très puissant infection ata eza ndenge nini omeli yango topesi yo na prostatine donc dans une semaine ose retrouver mama yo oza na balekore ekomi neti balushi topesi yo ovile obaki ovile na biso eza naturel ekokausa balekore wana toye kopesa yo virginite ozongi vierge moseka donc okozala bien fete ezongi mpo fete ezalaka lisusu te bofetaka lisusu te il faut fete ezonga okomona mama Laurence bipai wapi na kalembelembe numéro 258 na commune ya Lingwala soki oza na Kitambo bana Gombe bana Bandal liboso ya 109 bokuta panoi ya Herbo Pharma numéro eza wana bokitika na kalembelembe bokuta pano mosusu toza wana nazo insiste mingi mpona consultation na fiche po mingi baya kaka o to ya kosomba kisi oza na problème ya prostate makasi infection makasi il faut to consulter to yoka yo ndenge bandaki na place okomi tokokopesa ka kisi mbala moko totekeli yo ke po oza na infection oui, maman Bibiane vraiment naza si na mondo za malobebele vraiment oh koko yebisa na batelespectateur na biso mais yebaka to na télévision vraiment na lingi mingi maloba na o ezokende mpenza nasi batelespectateur na biso bisika baza lelo bazolala te donc buto lelo bolala te papa soki mama komi kosomnole lamusa yebise makambo ezoleka na télévision na air oyo okoki kolala te biso oyo mabala eza kotungisama air oyo okoki kolala te mama lamuka papa lamuka yoka oyo mama Laurence mpe équipe na ye mobimba bazoyebisa biso na air oyo mama vraiment félicitations na yo maman parce que nayebi ke oza femme mariée et puis oza lisusu na entreprise monene oyo ozokamba vraiment longonya mingi parce que namoni oyo ezobima wa babi mwasi atonga mboka te mais yo ozotonga na yo yango wana papa na ngai mama na ngai naza si toza lisusu na bato mosusu esenge na biso toyamba lisusu so bokowetikela biso lisusu place toyamba lisusu bandeko na biso balandi na biso na yambeli bino lisusu mama na papa na biso ya Herbo Pharma na bango tozobeta lisusu lisolo oyo etali bongo masolo na biso ya ndambu na biso tolingi bodécouvre nyonso oyo ebatama tolinga lisusu kobomba te donc tobimisi nyonso lelo na kwasa vraiment naza bongo na mama Chouchou oyo azali bongo na gauche na ngai mpe papa Musasa oyo azali bongo na droite na nga nazobanda na yo mama Chouchou mbote mingi mama Chouchou mbote mama journaliste oyeli biso ni ya sika mama ngonga tozokima vraiment na ngonga na olinga oloba mwana oki ozala mpe bref po batelespectateur na biso bazwa ya motuya oyo oyeli bango na mwa ngonga moke kaka merci mama journaliste biso toza na kati ya maison Herbo Pharma chez Mei mama Laurence Mbui mokonzi ya nzete donc oyo ya koloba nzete ya bajete ya nzete ya kisi ya traitement curatif ezalaki banzete pambala okuta pasi pala nzete oyo eza nila eza kote mosusu nzete nyonso te ebikisaka mpo kolanda bilandalanda olobi te alekaki na televizio atretaka nini abase ya plante naturelle te plante nyonso etretaka te mais oyo ya Herbo Pharma ya mama Laurence Mbui eza barévélation eza nzete nyonso te donc tala télévision mpona place okotya makolo nde na kati ya maison Herbo Pharma
totraitaka badifférente maladie donc sorte nyonso ya maladie oza nango na kati ya maison na biso okobika malade oza nango ya makasi oyo oyebi ke eza ya pete me ezwa solution totambola bitambola ozwi solution te yaka na kati ya maison na biso solution ezali ndenge eza émission ya butu bandeko balandi na biso bino boza na mikakatano na kati ya bafoye na bino bopanzana tomona bino ka couple bomima nzela moko porte moko ya ndako me bokabwana na moi tomoni bobimi porte moko me na butu bozala kokabwana mpo yo mama oza na chambre na yo papa mpe na chambre na ye nini ekaboli bino papa osatisfaire mama te mama mpe osatisfaire papa te pourquoi mpo malade ekoti eza na pamba te mpo malade ekoti esali ke bokabwana mama héberge miyom wana aza monene asi akoli me ayebaki teke aza na maladi wana ya miyom mais pendant nini accouplement na bino to rapport sexuel mama kokosipote mpo ya papa te masi wana ronde wana ya miyom wana akosipote te kosala acte sexuel nde okimisi papa omoni okimisi papa pourta biso toza na traitement si récréatif na kati ya maison na biso oyo okende kodissoudre masi wana okomi na libumu normal balone te douleur te ozomona barègle na yo cycle normal barègle moko douloureuse te mpe so ebande kobotisa yo te okomi mpe zemi oboti wana kota mama ere moko mpe infection bie kiste nde moto esali oke okoka kosatisfaire papa te mpo moto aza na infection okoka supporter rapport sexuel te mpo soki banini balekoro ezobima ebele ozokwanza ebele okozoka pendant baacte wana okoka osupporte te donc okokimisa papa bongo te yaka na kati ya maison na biso toza na plante septique mth donc ekenda sango okozwa traitement oyo to mikolo moke omeli obiki toza na ovire na biso ekosala ke ebenda balekore nyonso wana bamai ebima te obika ndeko papa yo mpe oza na problème ya oza na problème mpe ya hémoroïde ozomiyeba te ya infection ebete ozomiyeba na yo te nde ozochange Jeannette mabe Liliane mabe Catherine mabe ozochange kochange wana ozoyeba te ke yo moto oza na tort yo nde moto oza na tort infection si elie yo na hémoroïde nde ozokoka osatisfaire Liliane te nde oyo oza ya kokonda diminution ya nini ya sexe na yo si ekondi makasi donc omona Liliane mabe okepa nini kuna mpe adeklare omoni ye mabe me toza na traitement hémoroïde toza na traitement ya éjaculation précoce mpo hémoroïde ekende kopesa faiblesse sexuelle na éjaculation précoce okozwa traitement na biso omeli ya kotongola ezali ya komela ezali ya koaplike ezali ozongi papa normal na kati ya ndako ya libala biso toza na besoin couple ezonga na bomoko mpo so boza na bomoko nde makambo ekosimba nde bokoyeba kosala baprojet ya venir ensemble nde bozongisa couple biso tolingi olanda traitement bamaladi nyonso tolobeli awa o mama ye moko yeme alobeli awa mokonza nzete toza na veni kalembelembe 258 na lingwala référence ezali zwa transport outi kimbangu outi victoire outi bandali wapi kote nyonso oyo kouta zwa transport kita na sanef na nsima sanef okomona plani na biso paneza wana oke tout oleki commune 12e parcelle 258 référence ya solo yango wana outi wileri okoti oleki kalembelembe mushi kusala muki ava okoma commune okuta mama chuchu télévisé eza ngongaba na esi batelespectateur to bacomprendre nayebi ke na herbo boza pasi mayele nayebi ke boyebi ebele mais tokolobela banimero eza ebele kaka lelo te nanu naza na animation moko na kopesa molobi alors tozozongela lisusu mama avant akende pa papa musasa okoloba naesi okombe biso ya bien mais napesi biso malobe pa mama na biso mama Laurence mokonzi ya nzete ndenge mama chuchu awuti koloba mama bwakela biso lisusu merci avant napesa papa musasa mobali nalobeli nanu makambo ya mboka oyo ezalaka oyo eza na Kinshasa wa te partout napesi conseil ezala ya baparent nyonso ayeba mama soki oza na bana basi
omoni na mboka papa soki na tongo avandi liboso ndako mama nsima ndako mama nsima ndako wana aza na bana na ya basi papa liboso kuna na bana na ya mibali mpo na nini kala ezalaki bongo lelo a partir ya nini journée internationale ya basi nde balobi te tosangana esika moko bazalaki na secret ya bao na nsima bao na liboso na pokwa soki ekoki papa mibendi na bana na ya mibali mama mpe mibendi na bana na ya basi nde oyoka papa histoire annonce bana na ngai mibali ngai papa na bino bomona vansi mama na bino apoti bino nyonso esika moko mama na bino akoningana te akepa na bango ata toswali eza nini bino mpo bosi bokoli yo oza na age nini papa nga 18 ans okoli yo age abi soki mpo bayeba koza mobali eza tai te kozala molai bien monene te okobima mandefu te mpo bayeba koza mobali kolisa elombe ezala nini monene molai makasi très fort wana nde nakoyeba koza mobali nde nakobalela yo soki ke obimi mandefu ebele obimi libumu mapeka me sikoyo elombe ekoli te kaka yo moko nde okoli elombe etikali moke mwana ngai naobalelo te mpo oya oyokisanga soni mwasi na yo bana oyela ngai barapport ere nyonso makamuke akende kwe kofunda mpo amoni mobali wana eza na elombe ya evanda te me mobali yango so omoni ebo mbinga me elombe eza mbinga te yango wana papa banda kosala ndenge nini mwana nga mobali lobi ntango toke zamba na oza na nzete moko na pokwa na kabela bino nzete yango komona yango résurrection akozwa nzete wana poussière wana avant olala zwa pakola na elombe mosusu yango omela chaque jour soki akokisi 18 ans il faut namona bolakisa elombe papa ye moko mpo ata bana na ye baza na 20 ans 18 ans abeli est-ce que mama otongola mwana ya 18 ans mama otongola mwana ya 20 ans akopesa papa nde akotongola mwana na ya mobali eza boye te kasi nde papa ntango atongola mwana ya mobali atala boye tala kamo eloko ya mokuse mwana na ngai okobala ndenge nini bon na pokwa ayebi biloko ale mela chaque ntongo pokwa opakoli mpe eloko nzete ndeko mwana azopakola azomela moke so abaleli ye noki te azemisi mpe basi mwasi akangami na ye nde omona kala kobala kutu ezalaki ya ntaba na basosi azwi mwasi atie ndako mama akotoye na bana na ya basi yango nde nabengi dabord mpona papa ndenge papa ye moko azotravaille elombe ya bana na ye mibali ntango atongola bango so babeli nde azoverifie na sexe eza na tai nini ava apesa mbongo ya libala mama mpenza akotala pa mama mpe de son tour akotala ke mwana na ngai ya bana na ngai basi atala boye nsima ekoli atala boye mabele bibo na poko avandisi bango apres misala nyonso so babeli akoke kotongola bango atala boye vaje eza na eloko te neti ya bebe ka pamba te dayebisa bango tala Catherine yokala mingi te okobala me namoni ozaka boye zwa bakarote yango oyo simba bapetite lèvre wana simba na literis na clitoris simba na oyo atelemaka liboso wana bobenga soda kaka na nzete evimba ye monana parce que mobali ntango akoya epa na bango kuna bazobongisa ye elombe ntango akoya akomona mabele akomona nsima me ntango akoya biloko mibale wana ebendi ye sikoyo ifo amona na kati ya makolo eske bafleur wana ezali eske petite lèvre wana biloko clitoris na soda bazali soki baza te omona mobali barapport mikolo nyonso epada mwasi yango mwasi ndenge nini nde oyo nani alobaki awa ke papa mato alobi bomonani bolingo ya nzela bolingani ebomo bolingo ya mbeto mutu na mutu akofuye moninga eske aza oke upa yo oza bana na yo tika bango boya na bana na ebo farma boyelanga ba jeune garçon abomisa bango mpo elombe ebima evimba soki mwana aza costo elombe mpe ezala costo
soki mwana mwasi aza na nsima oke mabele na kati ya makolo wana azala na babiloko oyo kosepelisa mobali sino te bolanda kaka mpo toza na kine badivorce eza pamba pana bana baokema bana bazozonga mpasi boyebi koentretenir bana te yango wana nabengi bajeune fille baya tobongisa bango na kati ya makolo bajeune garçon baya totravaille babilombe na bango bakoma mibali na bao basi babala bayebaki makambo oyo te baya mpo okoya kolimwisa kaka boye mwasi basi baza bahypocrite akobima solo na camarade na ye elelo ngai vraiment babungi ngai nini mobali na nga soki omoni nyoka nsima talelo solo oyo anga azaka boye omoni papi na bapichene na ngai ya moke wana ndenge mona papa na tika koloba tikaka par hasard boye asokola na kozwela foto amoni mwana mwasi moko azwa foto mobali na ye alakisi camarade na ye tala mobali na ye oza na mobali te omwana note eloko moke boye donc eza soni papa aza corpulence jeune garçon aza corpulence ya monene sexe eza na corpulence te toza na traitement oyebi nini tala mama so aboti mwana mobali à la place azela mwana ntango kokola bana biloko wana après circoncision allez azwi sikoyo kiso tobimi nango sika oyo euti koya sika akamati azongisi bandage akangi yango mpo sexe eza moke akangi yango na bandage alalisi mwana lelo lobi mpola azolongola bandage wana yo ozwi bebe okanisi ozwi mobali monene molai to kotika mwana atambola sanka leso te bato bakokama mais soki akomi jeune garçon yebaki soki azwi mwasi akolapa mwasi ata aza na mbongo te mwasi akobanda kofukamela mama bokilo yo mama bokilo obongisi mwana mobali te yelanga mwana lowa mobali na vraiment mama Laurence nazasi olobi mpenza oyo esengelaki papa matu nazasi okozala na mokuse nabengi yo papa matu mpo nayebiki oza matu mosasa nabosani te oloba mpenza ya mokuse mpo tozokende vraiment lentement tozokende na mwa suka ya émission olobela biso na mwa mokuse. Merci beaucoup mama journaliste oyo nakoki koloba eza ke tokonstate mingi na kati ya bajeune ebele baleki na baopération hernie baopération ya appendicite baopération mpe mosusu bakati ye mpe donc mwana eloko ebimi na nsima wakeo anini prolapsis bakati yango hémorroïde babengaka yango ke nani muchopo ke muchopo ebimi bake naye na opération bakati mon frères amis papa vraiment yebaka ke soki bakati yo muchopo wana esili mpo na yo faiblesse totale mama na ndako moyen résister eza te akokima yo eza baerreur ezala meme ozalaki na problème ya hernie basali yo opération donc so basali yo okutani na mongango ya malamu akoki kosala opération très bien mpe oyoki mpe bien mais ozengi ke oleka na maison Herbo Pharma mpo ke baremplir baformité moke oyo etikalaki mpo ke nzoto na yo esala nini ezonga mpo ke nzoto na yo ezonga mais eloko ngai nakoyebisa yo lisusu boye yebaka ke muchopo oyo tolobi ke muchopo wana soki ebimi yo bakati yango yebaka ekondisaka peni mao satisfait mama eza te les deux donc ebebisaka lisusu faiblesse sexuelle mwa okoma lisusu na makasi eza te 3 okokoma vraiment na problème ya éjaculation précoce total moyen ke ozala na mouvement ndenge mobali nyonso asalaka résistance liboso ya madame na ye ekozala te mais eloko nakoyebiso eza boye papa oyo azolanda ngai na minute oyo na kati ya maison tozali na traitement oyo ezali très puissant même si bayebi soki obela même hémorroïde ya ndenge nini ezala obela hémorroïde de prolapsis ezala thrombose ezala vraiment oyo ya sorte nyonso oyo yeba ya pota libon mais nakoyebiso eza boye eza nango petit problème pota libon soki elie peni na yo toza na kisi oyo babengi redirection kisi wana papa soko mase yango eza fimbo na fimbo eza fimbo na fimbo nakutanaka na bana basi moko
azotonga mobali na ye natuni ye mama ozoloba eza mobali na yo be mobali ya ndeko na yo abebi te mobali na ngai mpo ye camarade na ngai mobali na ye donc ayaka lisusu na ndako te na mitudi mobali ayaka lisusu na ndako te pourquoi abandi koyebisanga tala makambo ebele awa eza linti te mpona kobeta yango arameto osolo likambo eza très important papa soki omoni ke oza na pene eza mokuse yaka toza na nzete moko babela yango lisusu fwimbu soki ozwi yango yango ozomela yango esokoli yo mokongo ekomi vraiment libanga ata ovandaka na kiti oninganaka te okoningana ata bayebisi yo ke oza na problème ya puissance sexuelle okozonga normal même si oza na peni oleke bamosusu tomonaka bapeni aza na 2 cm mais wana eza peni te wana eza peni te soki bapesi yo mwasi okonage likolo ya flaire mais toza na mposa ya bamibali oyo vraiment soki azwi direction wana bandi commence yango dans 2 jours 3 jours 4 jours 5e jour omoni ke okomi na 10-15 cm okomi mobali normal soki oza na pose ata 20 ata soki oza na posa vraiment obénéficie na kisho nga nayebisi yo yaka na limete sa longo entre shekina na mpo ya manjili okokuta biso wana so uti chango toza na droite so uti ville toza na gauche alors toza wana du jour au jour tozozela yo moni oza na problème wana koyokela yango soni te vie nyonso to mobimba yango wana olobi ebele mpe banimero eza ebele tokolobela lisusu naza sur batelespectateur na biso oyo awuti koloba aza jeune donc yo jeune oyo ovandi na ndako oyo ozolanda biso na minute oyo yebela donc yaka kaka